Donc eza kaka no bana mai bayaki, basali oyo balinga basala na la team. Merci mpe mpona apport na bango na kati ya la team oyo. Ata lelo basi décidé bakende, tomona mpe bale marke longwa, bale makizar, ba Quartier Latin, Academia, bazaiko, balangalanga star, les sept patrons, bato balongwa longwa. Donc eza nango kaka makambo ya normal. Biso nga kutu Francis Diba elobaki la puluka, ba Francis Diba ya bakotokolongwaka. Donc jour nde Héritier Watana bakokufa, jour mpe la team Wata ezala su te. Tant que Héritier Watana baza en vie, c'est que la team Wata eza kaka. Non, Koba azongi parce que Koba aza na ya palais, ayokaki mpe lisolo bien te. Selon ye moko Koba abi babengaki kaka, tozorépéter ya police na suka nango, bainforme note ndenge eza boye, tosali banini banini. Koba mpe ayeba ete no bakofilmer, babalancer na banet, mais asutuki mbala moko, ekomi na baréseaux sociaux. Nga nasolola na Koba le samedi, nasolola na Koba, mais noko video naomona na internet eya nde nini ono te. Francis Dibaya nazali na nga na mouvement wana, eza bambrouillement. Voilà, donc Koba aza na kati ya mouvement, c'est faux et archi faux, hein. C'est faux et archi faux, tosomba motu te. Par contre, bana mai, ntango bazali na maison mère, ils se sentaient déjà négligé, ils se sentaient négligé. Ntango bamoni la team Wata ye orchestre sika sans album, tobeta concert à 100 $, tobeta ba Béatrice Hotel, présentation album 100 $ les billets. Ntango bamona déjà ke no Wata na makambo, batete ndai baa pembeni, ba son éminence bamaître Kazi baa pembeni, bamaître Paul Djonga de Paris, le barreau de Paris. Kasi omoni te bango nyonso tona baza te, baye parce que basentir ke non, leader a social, leader a social, leader a motema monene, aviva na bato bien. Kasi Olivera oyo naoyebisa yo, bayaki basomba bango te. Olivera déjà na Wenge Maison Mère, nayebi une fois Olivier aya na ma campagne, aya komona la puluka toto nde naza boye, garantie ya palais epesi ya mbwi. Olivier kutu ya palais, moto aya na maison mère, mais aoya concert na biso toza kobeta jour mona fikine wana, tozo fonctionne na discipline militaire. Yo koboya yango. Te, nga na boyo akobenga ye petit bongo te, akobenga na petit bongo te. Mais ye mpe, tu vois, avolongola potia na liso ya moto nde nalobaki, fo longola mpe otalana na liso na yo. Yo lelo opesa bato non te, bana problème ya baconseiller, et pourtant toi aussi tu as des gens qui sont là à la télé matin, midi, soir, bainjuriaka bafifisi oyo, bafingaka baken Piana, bafingaka bamanike de John, bafingaka bato ebele, natala bareplikaka. Donc voilà, tu vois. Kamba. Oh, bienvenue dans notre émission Référence des stars. C'est une nouvelle émission sur Afrique à Elengi de Mike Lukamba. Donc restez branchés, vous ne serez pas du tout, vous ne serez pas déçus, je peux dire. Vous ne serez pas déçus, donc restez vraiment branchés. Je vous invite de vous abonner massivement sur notre chaîne YouTube Africa Elengi TV. Donc très cher internaute, comme l'habitude, le l'habitude, mais kaka ba sango ya bien, ba news ya bien, ba information ya bien. Donc aujourd'hui tozosolola mwa moke, tokosolola bongo na invité na biso, tokobeta na ye masolo sur makambo ya la team. Comment est-ce que bamusicien balongwa na la team? Qu'est-ce qui fait aujourd'hui que bamusicien balongwa na la team? Baréaction ya Héritier Watanabe et puis bamakambo ebele kaka tokosolola bongo na oyamba mpo na bino Francis Dibaya, Francis Dibaya. Donc cette émission est dédiée à Rui Fukia. Donc, Babirou, il faut qu'il y ait bien. Oh, je ne peux pas commencer sans oublier, saluer ou remercier balobi derrière la caméra, Chris de Chris Nima. Donc, de Chris Nima, papa na Brand, de Chris Nima, papa na Brandon. Donc bambote na yo, yo moto osala nga nazala, yo moto osala baimage oyo ya bien obomona oyo ezouta epai ya de Chris Nima. Donc nazoyamba pour vous aujourd'hui Francis Dibaya, hein, Francis Dibaya. Donc balobi Francis Dibaya nde mikolo oyo makambo. Donc je ne sais pas soki bino boboya yango. Donc na Ngola babi Francis Dibaya nde makambo na la team. Donc bango nde baopesa makambo, bango nde bazopesa banews, bainformation esala ko to bozwa bainformation sur la team, boyeba makambo ebele ezoleka na kati ya groupe na biso, la team Wata de monsieur le chanteur Héritier Watanabe. Donc je reçois Francis Dibaya, je reçois Francis Dibaya, je reçois Francis Dibaya. Sandra Kimpala Kimpalos. Yeah, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde na yo, Francis Dibaya. Ouais, boa tarde na yo mpe, Sandra Kimpala. Boni lisusu santé? Ouais, santé kitoko, par la grâce de Dieu. Balobi ya Selema Nzombi nde makambo e. Donc, santé kitoko. Ouais, donc santé kitoko avant tout. Merci na Éternel des armées mpona souffle de vie gratuit. Donc et puis na mokonzi ya mboka ye moko, Héritier Watanabe, la Cosa Nostra, la Pulga, le Magma, mais c'est les chanteurs, l'ambassadeur suprême, le maître supérieur. Donc on a passé un bon séjour na kati ya Kinshasa. Bongo nabosani te bastaff mpe bato oyo basimba makambo neti batrésor Mbombokao e Paris t'appartient, bajunior Bongongo, Union européen, bakota Belgique, ba PDG Bobo Beloy, bacanclo Sambi Lakodo, sans oublier Régine Ilunga, Osama, bawilli Gabana. Vraiment napesi bango bambote to wana, bato ebele vraiment. Donc bambote bisika bazali quoi. Bien, très cher internaute, restez vraiment branché to na Francis Dibaya. Francis Dibaya, tokende kende pe na makambo yango lelo ba musicien balongwe la team Wata. Est-ce que tokoki koyeba na bainternet na biso bazolanda so, tokoki koyeba ensemble ngai na bango lokola tozala informé, toyeba pourquoi est ce que cause eza nini oyo lelo bamusicien balongwe la team? Donc makambo ya kolongwa ebanda nango lelo te. Depuis la nuit des temps, depuis basérie ya bapapa Lwambo, depuis basérie ya bapapa Tabulei, bato balongwaka longwaka. Toye mpe na baclan génération Wenge, ti lelo bato balongwaka ti. Donc moto soki alongwe, c'est que amoni déjà akoki. Moto alongwaka pamba te. Donc voilà, soki moto amoni akoki déjà, komi na bacapacité ya kodirige mpe ya kozala leader, donc yango bato balongwaka, bakenda mpe baévolue. Mais bien sûr, même na ntango ya bato na biso ya kalobi, bato babandaki kolongwa, mais kolongwa oyo ya groupe à la team ka diku boye, bato ebele mamo balongwe mbala moko, groupe moko boye elongwe mbala moko, c'est dit à quoi, Francis? Ça peut être quelque chose oyo eza caché. Donc bamaître Bienvenu Faso, procédure, bagracien Nzakala, baprésident Daniel Masaro baotala biso, baeric Fourili et Donald Trump baotala biso. C'est pas dû, eza lié na eloko mo boye. Donc eza kaka eno bana mai bayaki, basali oyo balinga basala na la team. Merci mpe mpona apport na bango na kati ya la team oyo. Ata lelo base décide bakende, tomona mpe bale marke elongwa, bale Makizar, ba Quartier Latin, Academia, bazaiko, balangalanga star, les sept patrons, bato balongwa longwa. Donc eza nango kaka makambo ya normal. Biso nga kutu Francis Dibaya elobaki la pologa, bafrancis Dibaya tokolongwaka. Donc jour nde Héritier Watana bakokufa, jour mpe la team Wata ezala su te. Tant que Héritier Watana baza en vie, c'est que la team Wata eza kaka. Donc toza na biso, mais bonne chance na bana mai na nde babandi carrière sika, bonne chance na bango et puis beau vent na bango quoi. Bien sûr, balobi bato mosusu balongo, mais parmi bato balongo wana eza na bato mosusu bazongi wana. Basango tozoyoka, bato mosusu bazongi la team lokola badadi Mola, bakoba et les autres. Il paraît que Héritier afuti bango ba 200 $, 200 $ po bazonga la team. C'est vrai ou faux? Les gens ont mal compris. Bato bazongi ezaka trois personnes: eza Koba qui est notre batteur drummer, et puis il y a Shaggy Sente, clavériste, parce que et puis il y a Antilope Nambonda. Bato mosusu bake, ce sont parmi des gens peut-être azalaka doublure. Omoni na orchestre, soki oza doublure et que titulaire, kaka moto abénéficiaka, exemple na bavoyage banini, parce que bakomema de basiste te na voyage. Voilà, donc yango bana mai mosusu ntango bamoni ke non, bazo neti kaka bazobima te, neti bazobima te, donc yango badécider bakende. Mais Dadi Mola azongi na ye te? Dadi Mola akendaki mpe te. Akendaki te. Bainteressaki na baréunion na bango, mais akendaki te. Et puis affaire 200 $, eza neti 200 $, eza neti babudget ebimaka basamedi, dimanche mpona baémission. Donc bakocorrompre ye na 200 $ te quand même. Mpo basango mpenza ezoya bongo ke Héritier apesi bango ba 200 $, yango bazongi, bakoba et les autres. Non, Koba azongi parce que Koba aza na ya palais, ayokaki mpe lisolo bien te. Selon ye moko Koba abi babengaki kaka tozorépéter ya coulisse, na suka nango bainforme no ti ndenge eza boye, tosali mouvement banini banini. Koba mpe ayeba ete no bakofilme, babalance na banet, mais asutuki mbala moko ekomi na baréseaux sociaux. Nga nasolola na Koba le samedi, nasolola na Koba, mais noko video naomona na internet eya nde nini ono te. Francis Dibaya nazali na nga na mouvement wana, eza baembrouillement. Voilà, donc Koba aza na ye na kati ya mouvement. Bien, wana eza nango balezondi babi Koba aza na ye na kati ya mouvement. Mais Francis Dibaya, na bato oyo balongwela team, baoreproche président na bino Wata, lepoluga moto na tembe, balobi ke Héritier ase comportaka mabe. Héritier afutaka bango bien te, Héritier afingaka bango na miso ya bato, Héritier agiflaka bango, voire même na miso ya bato ya réaction. Neti nani bagifla nani? Bon, ce sont des gens oyo balongwe, bato balongwe na kati ya Je crois pas, lelo internet, balobi Héritier afingaka bato. Te, lelo internet eya na vague. Ba Yves Chims, Yves Chims, les jeunes boss, aotala biso, ayebi Rossi Dati RD Service na kati ya Hollande, aotala biso. Lelo internet ekoma, ata likambo moke esalemi, mbangu déjà tomona yango déjà ekoti net. Na kati ya net. Nani yango bagifla na la team eleka inaperçu, bongo ekota na net te? Donc Anaclé. C'est faux et archi faux. Ezali nango bamasolo ya nzela. Arnaque amekaka mpe kodérailler na bapropos nemo boye na baémission, asololaka bien te, yango basuspendaka ye. Babetaka ye. Babeta ye te, rien à voir, basuspenda ye. Kogangela, oui, le boss a le droit ya kogangela moto. Biso tu tozwaka mpe bablâme. Soki exemple bapesi yo devoir mo boye accomplir te, nkolo orchestre fois silika. Exemple, so obeti bati tosien te, soki abeti bien te, baplata na batamboli bien te, il faut la pulga ganga, il faut aloba. Baleader to balobaka, bagangaka, voire même la pulga. Héritier nde adéborda nango makasi, même devant les gens boyo baza na bo bata groupe te, le mosuka bafan to banini, so Héritier asimbi kogangela bango, tu n'auras pas l'idée. Donc wana eza nango kaka barumeur. Junior Panda acontredire biso te, eza nango kaka barumeur, masolo ya nzela. Tocomprendre no orchestre oyo ya na succès eza la team Wata, parce que baorchestre ebele badépart esalema, mais départ à la team Wata, osentir no ekangi internet. Ekangi internet to. Ekangi internet. Bake six personnes, bake so six personnes, bakendaki neuf, bakendaki neuf, trois bazongi. Voilà, baorchestre ebele bamise bauti okende, baorchestre mpe ebeta, baorchestre ya Congo. Ocomprendre no la team Wata nde moto ya na makambo liso ya musique ya Congo, mais toza au grand complet. Babe Héritier afutaka bango mpe bien te. Voilà, bamise bagagnaka so tobeti baproduction, bazwaka na bango mwa moke na bango, mais régulièrement te, parce que soki tobeti concert, bamise bagagner quelque chose. Soki tobeti te, ata yo moko quand même. Voilà, mais ça compte mpe ke non, lelo tokozala paye te, mais musique ya Congo etambola toujours na idéologie, toyebi. Donc toyebi bamatolo mpe ezalaka nango, malgré mwa bamike mike tozwaka mpe na ndenge ya mouvement, mais bamatolo ezali. So nabwaki bamama Tokos te, babernadette Masengo, baangele Kambi, bamama Olam. Bobima eza te. Babiju Kambi ya moye mpe nabima eza te. Nakozwa nanga mpe mwa partition ya moke na ndenge ya mouvement. Par rapport à cette question que Héritier afutaka bango bien te, c'est faux. Donc c'est faux et archi faux, c'est faux et archi faux. Baganyaka baprime ti biso tozotalaka kote ya kofuta biso. La team eza neti bilanga mo boye. Ntango batie yo déjà na bilanga mo boye, Sandraki Mpala, moi ça fait déjà naoke bayina ne na Ngola, nakodérangeaka leader te tout le temps, malgré na déjà na kombo bayebi Francis Diba ya porte parole Héritier. Tozalaka na ba Xavier Lopez Dizamboka, tozala na ba Mandela Weston in time, tozala na ba Weston Chivundu. Na yo Mandela Weston. Mandela voilà, toza déjà na bato. Xavier Lopez, non, napesi. Eza neti bato, eza neti bilanga tout le temps navanda moke moke, navanda boye, Xavier Lopez, ah, Francis Dibaya azwa boye, tya mega. Aolona. Donc voilà, Rui Fuki akozwa boye, Francis Dibaya te, Francis Dibaya pena soda Achille G8 akozwa boye, asololi. Voilà, tokokonte ka sur leader te, biso nde photo aider artiste. Na ndenge na yo moko, baprime na yo eutaka mpe pa leader ekomaka. Si, normalement leader ayebi quoi. Voilà, la team Wata eza orchestre na biso, il faut nde to aider artiste. Omoni lelo toza na une année de carrière, album oyo toyaka na album moko, retirada carrière d'honneur, une année ya un album, 3 ans de carrière. Ata yo moko tobanda déclarer bandako yango kaka lelo, kaka na 3 ans de carrière na album moko oyo, bavoiture oyo so mpe nde nini. Non, soki tozongi na ntango ya kala, omona ino ntango ya kala, baene oyo baleki bazwaki ntango évoluer parce qu'il y avait de la musique en Europe, parce que musique ezalaki ouvert. Mais lelo musique eya verrouillé na système moko boye. Biso faut toremercier Nzambe, toza na batete tendai, toza na bamaître Tete Kabwaka boye, toza na bato baosalaka eno, baroi Manitou Ludovic, ba aider artiste, ba soutenir artiste pour que la team Wata fonctionner, parce que lelo baorchestre ebetaka so te. Etangelanga orchestre oyo na Congo oyo ebimi libanda mboka banda janvier, toza na mois de juin. Tosola makambo ya la team, tu vois. Tosola makambo ya la team oye, tokota na baorchestre mosusu eza. Te, mais nakoyebi biso la team Wata, par la grâce de Dieu, tokendaki Afrique du Sud, tosali un mois na Afrique du Sud, tokendaki Togo, tozwaki mpe copa Togo. Abengisa bino mpe na Afrique du Sud, on dirait afingi Héritier, on dirait aza koappuyer bano balongwe. Ya Nozi Mwamba, ya Nozi Mwamba que je sali. Ya Nozi Mwamba a un vieux respectable, akokota na mpepo te. Ye aza moto ya bato. Vidéo circulé sur internet. Kolandaka bavideo wana te. Yango nalobi, une vidéo eza te ke bazwaki ye Alosi Mwamba, batie soki ndenge te, ye moko mpenza aza koencourager bano balongwe. Moi, j'ai suivi cette vidéo. Donc je crois pas un monsieur responsable qui se respecte akokota na bamopepo oyo. Je crois que président Kadima de Dubai na bashikito bangu baotala biso, bayebi wata nde makambo. Bien, tozo continuer. Francis Dibaya babi, vrai ou faux que bosomba bamusicien oyo bauta Maison Mère, bamusicien oyo bauti Maison Mère, Wata apesa bango balarbe, balonga Maison Mère, baya na kati ya la team, c'est vrai ou faux? Napesi yo exemple, toke kaka na ambulance, toke na Arnacle. Donc Wata apesa bango bambongo mpo lelo baya na kati ya la team. Preuve aneko voiture okutu bolaka ambulance, ti lelo banda ye na la team, ti lelo nazwa voiture yango te. Vrai ou faux? C'est faux et archi faux, hein? C'est faux et archi faux. Tosomba motu te. Par contre, bana mai, ntango bazali na Maison Mère, ils se sentaient déjà négligés, ils se sentaient négligés. Ntango bamoni la team Wata ye, orchestre ya sika sans album, tobeta concert à 100 $, tobeta ba Béatrice Hotel, présentation album 100 $ les billets. Ntango bamona déjà ke non, Wata na makambo, batete ndai baa pembeni, ba Son Éminence, bamaître Kazi baa pembeni, bamaître Paul Djonga de Paris, le barreau de Paris. Kasi omoni teke bango nyonso wana baza te, baye parce que basanti ke non, leader a social, leader a social, leader a motema monene, aviva na bato bien. Kasi Olivera oyo naoyebisa yo, bayaki basomba bango te. Olivera déjà na Wenge Maison Mère, nayebi une fois Olivier aya na ma campagne, aya komona la Pulga toto nde naza boye, garantie ya palais epesi ya mbwi. Olivier kutu ya palais, moto aya na Maison Mère, mais aoya concert na biso, toza kobeta jour mona fikini wana. Olivier ana ya palais, bamisusu bayaki parce que basantaki mopepe. Ayolelaka palais pa Wata. Voilà, eya makambo nakoloba te, me nakoloba ngo na motema, naki motema monene, parce que Héritier Watana bele social. Bato miso omona baleka na TV baofinga, mais na kuzu omona ye abendi mwa systématique. Vie na biso Chaka Congo, moi je le savais pas, auti obela gravement, artiste en danger. L'autre fois namoni akomelenga: "Ah, Francis Dibaya boni, merci." Mpena na Héritier atindaki quelque chose, tosalaki yango devant la caméra te, mais vieux Chaka Congo, vie na nga, ayebisi ngai no Héritier Watanabe assistaki na hôpital. Donc wana tokolobela te parce que bato baza ebele oyo bazotémoigne. Acte oyo lelo ke moto ka Olivier aye pa Wata, naza mpoma palin, Wata apesi ye lar mpo akofutela yango palin. Parce que batrace, kasi ntango yo amoni mpe ke Wata apesi abi te. Te, ntango amona leader a motema monene, Olivier, c'est un grand chanteur, mais na temps mo boye na Wenge Musique ya Maison Mère, Olivier ayaki négligé. Bana mai bango mo bayaki ntango bamoni déjà Olympia de Paris, toannonce no le 15 juillet towana Olympia de Paris. Bana mai baza komona neti baventure, bato baza komona neti baventure, monde entier bakompone mpona affiche ebima, baaffiche ebima. Bana mai bamisusu bayaki na avantage, bamonaki bavoyage eza. Olivier akota orchestre na Arnaqué, pas même un mois bazwa bavisa Schengen, sauf Arnaqué azalaka na problème oyo ya refus mo ya kala, ye azwaka visa, azwaka refus. Donc Olivier, pas même un mois akota mouvement, akenda Poto. Arnaqué wana, pas même un mois akende États-Unis. Ebongo sikoyo mutuka ya nani, ambulance? Te, makambo ya mutuka nayebi yango te. Osoki ambulance ye moko alobaka ewatalaka ye mutuka ti lelo azelazela mokombo azanga mokila papa. Voiture ya combien? Mais moi, je ne sais pas, moi. Voiture, naki une voiture à 1500 $. À partir de 1500 $, tu peux avoir une voiture. Pour dire que Wata Écoute, natala vidéo ya mwana mai aotémoigner, bakutana na le boss Eric Mandala, que je salue, ya Barno Mandala. Donc Eric Mandala abi bakutana na ye, Eric Mandala alibera bango. Talaka la héritier ya moto oyo, leader oyo keno bato na ye toliaka na bango, tomelaka na bango. Voilà, avec Héritier Watanabe oza na facilité komona ba Roger Kalala wana, facilité komona ba James Kabengele ya mama Dela te. A leader wa motema monene, keno leader mosusu oyo ayoki keno okendaki epa masa na yo, obengai coup de fil, obengai masa na yo, olongo orchestre. Mais la team Wata, toliaka na baprésident Eric Forili et Donald Trump, tozalaka na bango, tozalaka na bato ya leader na biso, leader ya motema monene. Pembeni ya Héritier déjà ba 5000 $ ya bafaux balard. Kasi on a ba pour dire que ça nango faux. Eya faux lisolo, eya faux lisolo, eya faux lisolo. Epai Héritier Watanabe, 5000 $ ya nango bafaux balard. Bon, bien sûr, sikoyo toloba boye, tolobaki lelo bamusicien ya la team balongwe parce que eza eloko moko boye oyo bango bazala kozela na part Héritier to but mo bango bayelaki yango na kati ya la team, bazwi na bango yango te. Ale, yango balongo na bango. Neti bato mosusu koloba baye na album oyo. Question na nga nani, parce que lelo Héritier apesaka impression moko que groupe ne bato bazala stable. Si, bato baza stable. Groupe ne bato bazala. Si, bato bazala bien. Bango bien, bazala stable. Sikoyo bamusicien oyo bayaki wana na kati ya la team, bavandi, bamoni bazela stabilité wana. Héritier, ndeti Héritier apesaka apparence wana, bazwi na bango yango te, yango balongo. Tokoloba bongo. Ti donc mutu na moto aza na calcul na ye. Omoni, eya neti papa La Pulga, neti père ti aboti bana na ye, aboti ba Jacques Love, aboti ba Mishka, ba Diego Milito, aboti ba Plata, aboti bakoba ya neti papa. Bana na ye oboti na bana moto mosusu, ntango baye okota na foyer, éducation déjà bana no bakola nango eya mosusu par rapport à bana libanda. Mwana libanda, soki ozwa adopté, un enfant adoptif quoi, soki ozwi adopté, akozala na bacaprice na ye, ozo comprendre. Donc exemple oyo napesi, badiva plus ntimba, baa mikolo bacomprendre, bamaître Zefi. Sur les six oyo baza libanda la team sikoyo, bango nyonso na bauta na bango libanda. Bamisusu bauta libanda, bamisusu eza kaka keno doublure. Exemple, doublure, bassiste na biso Babi Bas aza junior bas. Ntango aomonaka no aobeta trop te, aosala nini? Aoke na ye. Ntango champion voilo, ntango champion voilo, mais il faut okanga motema, il faut avoir la patience. Non, parce que tu as dit l'éducation oyo bana bino ya la team bazwaka na bana oyo bauta libanda eza ndenge moko te. Mais motu mosusu ntango aomonaka no aovoyage te, exemple titulaire, moto avoyageaka mieux, vona akendanga koto na bando voyager parce que côté bakei. Donc voilà. Bien, question mosusu ezali oyo babeteli yango mpenza ct, babeteli yango ct. Aujourd'hui, moi je peux dire que Fally Ipupa aza prophète, c'était un prophète, parce que Fally Ipupa une fois aloba yango déjà ko la team aza entouré na ba entourage ya Héritier baza mabe. Donc entourage ya Héritier, bato bazoboma groupe na Héritier, se débarrasser na entourage na ye. Nayebi ke yo Francis Dibaya mpe osala mpe bémission, boboya makambo wana, boboya babiloko wana. Mais aujourd'hui, ye moko Wata aleki mpena na émission, aleki mpena na émission, alobi ke donc bapesi lokola Fally Ipupa raison par rapport ya eloko Fally alobaka ke Wata aza na entourage ya mabe. Ti, apesi raison te, parce que alobaki conseil. Moto mosusu mpe likambo bato mosusu balobaka, conseil mosusu eza à prendre oyo à laisser. Eza te ke no Héritier obwakisa baentourage na ye, parce que balobi non, aza na baproblème ya baconseiller. Alobi nde akofungola miso, akofungola miso, voilà. Kasi yango tokolobaka Fally Ipupa c'est un prophète. Prophète na nde nini? Prophète parce que eloko oyo alobaki, yango wana mpe ka Héritier alobi. Ah, eloko ye alobaki, yango mpe Héritier alobi. Kasi ye alobaki Héritier aza entouré na bato. Héritier aloba nde nini? Ye alobaki- Aboya banini, parce que boza kozela na point wana. Neti yo mpe François, boya boya. Si biso tofonctionne na discipline militaire, ozo yo mpo boya comprendre. Boya yango. Te, nga na boya akobenga ye petit bongo te, akobenga na petit bongo te. Mais ye mpe, tu vois, avolongola potia na liso ya moto nde nalobaki, fo longola mpe otala na liso na yo. Yo lelo opesa bato non te, baa na problème ya baconseiller, et pourtant toi aussi tu as des gens qui sont là à la télé matin, midi, soir, bainjuriaka, bafifi siwa bafingaka. Bo Fifi Siwa eh, azalaka baken Piana bafingaka, bamanike de John bafingaka, bato ebele na tala bareplikaka. Donc voilà, tu vois, na sens wana, ntango opesa moto conseil, seke ye mo mpena faut ozala parfait, sans lisumu. Okosala mpe bapublic te, il faut ozala mpena parfait. Donc pour dire voilà. que conseil wana Fally Ipupa apesaki ezali conseil ya malamu, mais ye mo mpe aza na poti na liso. Te, ye mo papa aza poti, ani ya poti. Tout homme est faillible, je crois. Isabella la gérante na Casa Diomira ayebi makambo na osolola. Bambote ebele na yo Isa. Donc babi ye moko Isa, topesi yo. Napesi bambote. Mpe petit na nga David, eh, David, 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 donc Et big salutation na David, eh, babi. David. David asimbi masolo. Lipela babi. Donc voilà quoi, napesi bambote. Donc avolongola poti na liso ya moninga, yo moko mpe fotala, parce que Donc Fally Ipupa alongola poti na liso. Donc voilà. Donc ye déjà akoma na niveau international, il faut bamakambo mosusu ya banalité ameka mpe kobannir yango. Je crois que Kiss Kissinger, motu na nga en direct de Luanda, ayebi makambo na osolola. Bamao montu na baclovis Kininga na congolaise bayebi makambo na osolola quoi, voilà. Bien, sikoyo Francis Dibaya. Mpona makambo ekomeli bino lelo na la team, nini obotire lokola leçon par rapport à makambo ekomeli lelo? Totire leçon eloko te. Non, makambo nyonso moto amonaka na vie, peut-être ya mabe moko boye ekomi to bamauvais souvenir moko ezalaka na Donc leçon leçon eza kaka ke non, peut-être bato, il faut toyeba nani toolia na ye, parce que moto mosusu toolia na ye, oolia na moto mosusu, or que moto wana aa moto ya contre boule, akoya kopoignarde olobi. Donc voilà. Mais so mpe tobi tolanda bongo, mokili otambola bongo te, parce que soki obandi oluka nani alingi yo, nani alingi yo te. Donc nous, la vie continue. Et importe eza kaka ke non, Francis Dibaya, on est là, des vrais vrais. Non, on des est là, vrais des vrais, vrais, ouais, vrais, boza wana. On se bat pour l'artiste. Bato ya français, les vrais vrais, oyo bato ya palaki français. Na biso bato Bato ya ya français français. na ndeni. Babi bato azalaka complexe na bato ya français. Donc so moto aloba français moko Je ya crois pas. bien makasi, Je donc crois wata mona pas, epela je ya crois motu ye pas. wana. Je crois que moto alobi makambo wana, ye nde aka complexe bato ya français, parce que lelo Héritier Watanabe auti na Wenge, lelo asetaye chemin, il faut azala entouré mpe na bato moko boye quand même, ba Sylvain Bh, babato batanga, ba Christian Mupemba Champagne, ba Charlie Rubenga le CG, aza maître avocat. Yo linga azala entouré na banani? Na bato bakenda classe te mpo bapesa baconseil ya mabe? Non, je pas dit ça. Il est entouré de bonnes balobi personnes. De Chris Nima. Te, moto wana nde aza complexe ya bato ya français. Tokosolola makambo wana nsu te. Lapuluka, il parle bien français, atanga na ekole ya bien, atanga na ekole ya bien. Je crois que ba Hervé Chris Bombat na ba Fiston Ingani, ba Prunel Boyika na Brazzaville, que je salue, donc bayebi ke no Héritier Watanabe atanga na bekole ya bien, il parle bien Bien sûr. français. Oyo nyonso ezoleka na la team, toloba ke bozosubir ka conséquence, hein. Conséquence ya? Conséquence oyo Héritier asala na Maison Mère. Asala nini? Kasi ndeka Héritier alongwani mpe na Maison Mère, ebima nango mpe normal se Héritier bato azalaki moto balongwa na monene, bona Maison alongwa na Mère. lettre ya Ebimi nango démission kaka pour la normal. première fois. Pour la première fois, misia Congo asala lettre ya démission, akota biso bato ya na makambo wana. Donc sikoyo nde bamusicien balongwe boye, préjudicar nango album Eloko te. te. Torépétaki jeudi, je crois omonaki na répétition. Tu es mon ami sur Face, tu as vu le plein, bamaître Bienvenu Faso bazalaki wana, bamaître Christian Cara bazalaki wana. Donc répétition ya jeudi, aire mokonzi auti Paris, akiti Grand Kasa, elingaki ebukana. Je crois baimage eza wana, bato bazalaki wana, bamoni baimage, bagladys Kindoki depuis l'Italie ayebi makambo na osolola, ba Elvis Elvador bakota à Londres ayebi makambo na osolola. Rep ya jeudi eyindaki mabe. Puis bravo encore na ambulant na Bercy mwana, bravo na Bercy mwana, bainspiration eye, baalo, baenvoûtement. Babi Bercy mona baya moko. Sika. Ase déchaînaka na ye moko, akose déchaîner adeni. China Rambo, donc napesi bango te bisika azali, baplata na be bazalaki wana, basalaki boulot na bango. La team Wata toza au grand complet ya important. Kolongwa ya Bayebake bato wana esali nango eloko te na bongo. Esali eloko te. Torepetaki ti le 29 tobeta yango. Nabengisi bavacancie to baa na Kinshasa. Lora Mopala la Tigresse, nayebi oza na Kinshasa déjà. Le 29 toza na village Chetemba. 20 $ le billet. Pesa biso programme na. Donc programme eza kaka non, le 29 tozobeta. Mi ange mi démon, hein. Ouais, wana eza ezoya, tozoya le 29, tozobeta na village Chetemba. Nabengisi basere oyo balavaka 600 fois par jour, bato neti baclaudia Wangata, restaurant L'Africaine. Tokutana wana na village Chetemba. Bavacancie, nayebi ke basere na nga bani Dembo baokita déjà Kinshasa. Le 29 toza wana, concert lipanda, 20 $, 50 $ VIP. Et puis après retirade à carrière d'honneur, toujours préparé bongo tout simplement moi, Mi-Ange Mi-Démon, qui est le deuxième album de l'artiste Héritier Watanabe. Mutu moko alongwe na kati mpe kaka ya groupe, je ne sais pas soki nakosite nkombo na ye, Mpaka Lingomba, alobi ke o but ya Héritier Watanabe ezalaka nango te ke akóma na baniveau oyo bafali baza nango. Donc but ne ezalaka ye mpo na ye, abi akóma lokwa Papa Chéri. Donc il faut alata baVersace, il faut alata baYohji, atambola bamituka cher, bamomi babanda kolandaka ye. Donc but ne yango wana. Miziki mpenza eza eloko te mpo na Wata. Donc ye alingaka basi balandaka ye, asalaka bastaff, baambiance. Biloko wana ya biloko ya moke, ya biloko ya mike mike pa la Pulga. Moto na tembe, 32 degré, la Cosa Nostra, la Pulga, comprendre pour être abeta ateni. Omoni makambo mosusu ya kolobela, makambo eza question d'éducation, question d'éducation. La Pulga abeta ane pièce depuis kala wana, tokolobela yango te. Te, babi alinga koma lokwa JB, alinga koma lokwa JB des fois. JB Papa Chéri, c'est un vieux respectable, Papa Chéri. Babi Héritier azala pena boye. Mais Papa Chéri, c'est un vieux respectable. Yango nayebi, babi Héritier azala boye, aza pa na concert na ye to aza na répétition na ye. O JB na fête moko boye, o JB na concert mo, basundola pena concert na ye, bi akende concert ya Papa Chéri. Makambo mosusu tokosolola yango te. JB Mpiana, papa chéri, un grand leader du Congo. Oui, je le sais. Il fêtait son cinquantenaire. Parmi ses invités, il y avait Ferre Gola, il y avait Héritier Watanabe. Via Zaina Production, via invité biso. Voilà, fallait toke to honorer ve. Bino mpe bozalaki na makambo na bino bandosana. Tozali mpe na concert, mais tokataki à partir ba 1 heure. Tokataki à partir ba 1 heure parce que Concert yango ebetama ye nango ba 1 heure. Concert ebeta nango te. Tendai le mwene akota farota, tozalaka, concert ebetaka nango, concert elekaka très bien. Donc voilà, yango tokendaki mpe to honorer ve parce que ve atinda mpena invitation officielle, invitation officiellement, parce que soki tokendaka mpe te, bato mpe ka banga bajuge mabe a Héritier ake te mpo na nini, parce que il fallait to honorer ve. Papa chéri, un leader charismatique, 5 ans sur le marché sans œuvre, mais il fait des concerts, il fait des tournées. Je crois que Mao Modzo na congolaise na bavie na nga Robera Mwana Ngombe baselema nzombi drapeau blanc, bakocontredire nga te. Bien. Voilà, tout simplement, moi ezoya mi ange mi démon. Touti lancer hymne de la CAN Afrique à prendre. Nzembo wana eza déjà disponible, DJ. Ezaka na kati ya mi-ange mi. Te, wana eza single ebimaki, hymne de la CAN ba DJ Mogreen, un DJ franco-algérien, abengisaki baHéritier Watanabe, abengisi baJosé, abengisi baWalisek du Sénégal, baibawan. Donc tout simplement, moi, très bientôt là, en 2019, album ebima. Barépétition toujours répété mercredi, jeudi na village na Grand Kasai wana na Bovan. Donc basere nanga Dora Kadimba, baBlaise Diba ya mon vieux, baDuval Mutombo, baNaomi Diba ya bandeko nanga, bozela. Tout simplement, moi ezoya plus que retirada parce que yango tobeta yango plus que retirada. Confiance nango makasi. Confiance ya makasi, tofrappe fort. Bayembeli bato neti bamajoli etoka, banzembo ebele, bato bazela baoyoka yango quoi. Bien, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Question suka oyo tosukisa na Francis Dibaya eza ko Paka Lingomba alobi ye moto aloko te Héritier, ayebi place aloko te Héritier, ye moto encadre Héritier, ye moto asali Héritier oyo aza lelo. Ta réaction par rapport ya maloba wana? Montre ya Versace, nayebi te quoi. Montre ya Versace. Répondre nga nani, ta réaction. Montre ya Versace, ah, montre oyo. Répondre nga nani, ta réaction. 2019, tout simplement, moi arrive yango nde fo tosolola, tosolola la reine de Saba, tosolola la cinquième vitesse, tosolola featuring ya vie quoi, monsieur Google. Oboyi kopesa réaction na yo par rapport à cette question, non? Ah, montre ya Versace, Mike Lokamba. Bien, oh, Francis Dibaya Boyne opesa réponse na question wana. Nous sommes à la fin de cette émission. Oh, mes big salutations na ye moko balobi Mike Lokamba, Mike Lokamba na pesi yo bambote. Donc oh, Francis Dibaya, bambote na ebonga na sukisa. Si donc page Facebook na ezali Francis Dibaya officiel. Vous s'abonner na page officielle nanga Francis Dibaya officiel. Bozwa ba news ya artiste. Donc vous s'abonner pe na page Facebook na biso les Spiritas pour tous vos news. Page ya artiste ezali Héritier Watanabe officiel. Na chaîne YouTube Héritier Watanabe, na Snapchat Watagoga, na Instagram Héritier Watanabe 329.